Allo, mbote nabino balandi ya chaîne nabiso Joël Amen TV, nabino bato ba o balandaka, lelo tozalipe na chez Francis Amidi na Facebook, tozalipe susu na Joël Amen TV na Facebook. Bo liye bisangai soki mizik ezali malamu, to ezali makasi, po na mekako bongisa. Alo, naba oba ebingate kombo nanga bowe ya Joël, nazali moto ya lingi makambo nyonso etali digital, makambo etali audio video. To sala mwa mwa mayele, to kolisa mwa mayele depuis 2001. Kompani na biso kombo nango Amen Production, tozali basé na Canada. To banda ngo depuis 2001. Depuis 2001 tozana kompani na biso, to banda pe ba video, ba YouTube, ba mbula na kala kala kala. Toza ko sala ba direct, ba mbula oyeleki. Me lelo tolobi tokolobela makambo etali identité. Identité na yo. Ndenge nini bakoye ba identité na yo. Bo limbisanga na mekotala mwa soki ba commentaire ezali koto yo. Ok. Na na moniteur na nga boy na moniteur mususu donc na otala na yeba ndenge ni makambo ezali ko évoluer identité na yo na monde digital lokola tolobaki mokilinyo sotu azana mibeko na ye mokilinyo sotu ezana lolenge ya kosale la makambo alors identité na yo ezali o ezali ko pesa nzela na baninga misusu na ba bakonzi ya mboka to na ba oyo misusu lingo ozala na bango en contact bosa na bango makambu bayeba ete ezali songolo pakala oyo bazali kosola na ye. Alors na différence ya ba mboka na biso ba mboko tiska tozali ozala na RDC ozala na Canada ozala na France na Belgique ba mboka wana ba pesaka par exemple loko ba bengi passeport. Ba pesaka passeport pona o zala identifié. Passeport ba pesaka carte d'identité. Mais si koyo na digital, na monde internet, identité na yo ezali penza email adresse na yo. Te benga ngo email. Ezala ka songolo@yahoo.com/gmail/hotmail/live@ebelebelebelebele. Tina na yango ezali nini? Tina na yango ezali ko permettre na baninga misusu, na bato misusu bakolinga batala, bakutana na yo, bayeba bazali kosolola na nani. Identité na yo ezali email na yo. Yangona bokomona soki bokei na soki bosomi toloba téléphone. Téléphone intelligent ndenge to bengango ba téléphone intelligent. Barosenga ramingi okotisa adresse email na yo. Tina nango ezali nini? Adresse email na yo na tango okotisa yango pa na compagnie ya téléphone ou na kon na téléphone osombi. Esegelo yeba ete, ozoye wisa telefon wana, na bakonzi ya digital, ke telefon oyo, ezali konekte, ekangami, na kombo oyo, na email adres oyo. Esika ba lea moro na mona rabato mini ba yeba rate, ezali, soki adres wane ekangami na email na yo, elingi koloba nini, na laksabino avantage moko. Elingi loba ke soki moto ayibi telephone na yo. Oyo nou soko yiko sala oluki ordinateur. Okena ordinateur moko, okotisi ba information na yo, okoki ko kanga telephone wana a distance. Ko kanga ngo lingi loba ni ingi oko oko misango o paralize yango. Ok? Na ako meko luka ba ndenge ya ko benga ngo na lingala mais na français to benga ngo donc o paralysant ngo na anglais to lobaka disable donc o
paralysé. Il y a des gens qui ont été téléphonés. Ils ont été téléphonés, ils ont été bloqués. Ils ont été paralysés, ils ont été débloqués. Quand ils ont été pour les gens, ils ont été bien, ils ont été bien, ils ont été bien, ils ont été bien, ils ont été na bato bayibaki me bayibaki te ke mokolo na telephone wana wazaki nango liboso a blokaka yango tina ya email yango wana avantage mususu ya email ezali identité na yo ezali ete na ba réseaux sociaux ndenge tozokota kaka na identité na yo na email na yo o créer profil na email wana. Et que ça a été ce qui au landi ba étape misusu ou ba réseaux sociaux ba singa ka pampo na sécurité otobengi double identification ba singa ra mingi ocha soit adresse email misusu mais mingi ce ba komo singa ocha numéro téléphone wana peza li solo misusu na koyeb sabino bo bomba. Et ça a été ce qui moto moko alingi a pirater compte na yo réseaux sociaux ko tindela yo message e ko ibisa yo keba tomoni lokola mutu moko azali na Kinshasa alinga kota na compte na yo ya Facebook mbala moko na kotala na telephone na ngai na kotala oh minga na zala na Canada na pesi mutu moko te code pona kota na Kinshasa na kosala nini na koloba ezali ngai te sécurité nango yango wana. Donc email adresse na yo on a bengi yango identité na yo ezali eloko moko ya motuya eloko moko esengeli ko batela yango na pe ko bosa na yango te ko salela yango régulièrement yango toyebisaka na bato mingi soki osombi téléphone ko sala ko la batmisu te yozana no oza nano koli te, nano komi kokoba te, nano leki ba 70 ans te. Ba ebi si yo tcha kod na telefone, yo bia nga na tcha kod te. Me soko tcha kod te, soki yo tcha ki email yo na telefone, elinyo lo banine, elinyo ba soki na ibi telefone na yo, na koti mbala moko, e na koti na email na yo. Soki na koti na email na yo, na koki ko change ba information, na sa lokola na komi yo. Donc, eza lokola nini? Eza lokola, ba passeport o ezala ki numérique te. Ba bazako ba ko sala nini? Ba ko zwa ka passeport, ba fungoli yango malamu, ba tobe bo sala yango, nga na bo sala yango te. Ba fungoli yango malamu, ba longoli photo na yo, ba tche photo ya moto mosusu. Omone si ka email na yo ezo koma important. Alo, si ko moto a ko tcha photo na ye, na ba information na yo. Ako mo sal la kombo na yo. Na bamboka misusu, ako iko voyage na yango, ako iko fungola ba compte bancaire na yango. Ako iko sal la mwa makambebele. Yango neza important. Eza na motu ya makasi, yako ye ba ndenge yako bate la email address na yo. Address email na yo. Ko bate la yango malamu. Ko sal la address email moko, ezala ya ba aventure te. Donc o sala la adresse email moko na yo nga na koma ko ndenge ba company mingi ba salaka ba koyebisa yo tcha kombo na yo ndenge ezalaka pona nini soko sali kombo na ngai songolo pakala @yahoo.com ou bien yahoo.fr elini koloba nini. Elingi koloba, atam nani yango, ameki ko kende na yahoo.com, to na yahoo.fr. Yo so salaki adresse email na yo. Bako ki ko zwa susu kombo wana te. Bako ki ko zwa kombo wana te. Eza très important. Na mona commentaire moko na zotanga wa. Mot de passe solide pe. Mot de passe to relobe la pe ango. Donc, ezali important koye bela ndenge nini yako bate la email na yo. Parce que email na yo ezali identité na yo.
Bako ebi sabi so a, me oyebi bako ki pe ko lande la yo, so ki batali adres na yo internet. Donc, babenga ango IP. Donc, protocole internet IP. Oye bako eba, a partir ye si kanini ozala ki konekte. Wane zali so ki balimba sa la banquete. Me, na bato mingi, baye baka yangote. Le bako mo na kaka, email e ute pa songolo pakala arrobase yahoo.com ou bien songolopakala@gmail.com. Ah, bakoloba, nazo solalana songolopakala. Nzo kande ba ebite, moto mousa sa yiba email na yo. Ozo mona, esika, ezo koma mwa pasi, ezo koma mwa dangereux. Donc, eza lokola ozo zwa passeport na yo, to carte d'identité na yo, ezali numérique. Allez, ozo tikango n'importe où, n'importe qui, azo sale lango. Te, zala ne kenge. Zala ne kenge, bate lango malamu. Ndenge, ndekonabiso dalia MTV oti kolobawa, esengeli pe ozala na mot de passe. Donc, soko kot, olingo kota na kati ya email na, olingo sale la kombo na yo, adresse email na yo, esengaka ozala na mot de passe, ozala na code. Kosa la code moko te ya pete. Koloba ho, code moko, toloba ndengini, toloba mboka, mboka nangai. Moto nyo so baka lingala, oye ba, tamsuna meka oye. Eza na ba code misuba, misuba salaka, abeti kaka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ache, ah. N'importe ki a rosale loka ndengwana. Eza facile ba retrouvango. Eza facile ba yiba email na yo. Surtout soki osalaki double identification te. Double identification ezali ndeni. Ndeni nalobaki ne bandeli. Ezali lolenge oyo okoki ko yebisa Google, okoko yebisa Yahoo, okoko yebisa Hotmail, okoko yebisa ba place onyo sotoko za na ba adresse email. Que soki balingi ba contacté ou bien balingi ba vérifier ba tala soki ezali ya ozali penza yo moto ozali ko se connecter ba tinda message mingi ba tinda ngo na téléphone na yo cellulaire wana pe ezali lo musu quand même bo permettre ngana lo belango e sengeli ete ozalaka omeka na makasi nyonso koki obatelaka numéro na yo ya téléphone batela yango koza lokola bato ete osali un an na numéro moka téléphone lobby o changé lisusu o komi na téléphone msusu eko pose na monde digital na biso lelo eko komela yo nde ngambo eko komela yo nde ngambo moko okoyeba lisusu te me numéro ni na téléphone na salelaki pona fungola nini wana donc et yangwana ezali vraiment vraiment na motuya makasi ezali très important ce tolobito longla na frangala eza très important ko batela non seulement numéro na yo téléphone mais aussi adresse email na yo donc fanda salaka nyoso tu oyebake email na yo ezali ezali identité na yo. Ezali penza oyo eko permettre yo ba connecter na yo, ba tinde la yo message. Na ko lo ba boye po nini? Po na ba mboka esika to fana mboka mondele esika to fandi. To komo mo na mbala atana ba bank, atana gouvernement, ba komo senga adresse email. Po na nini? Po ba ibi ete lelo tokolo bata 80% ya bato bazwaka ba email na bango na telephone. Donc bako senga yo email po soki likambo ezali bako tindela yo message. Ba tindela yo message maloba yeba eloko boye tozo sala boye tozo sala boye. Mais soki yo sikoyo email na yo kutu okangaka ngote telephone na yo otchaka code te. En parlant de soit le bitole la moi likamukia ba téléphone
ba téléphone nyoso tout jusque là on a moni et ça l'est mis après 2017 to ba même 2019. OK, sauf ce que le Rolangaï ou celle à nos téléphones à table 2017, ce n'est pas un problème. Mais ce que Zali bateau vous aurez un téléphone à Sika, ce que l'ingo tcha code, ou quoi que tcha soit code y a chiffre, soit code y a banini, tout ce qui caro tcha code y a mon sapi. Soit n'a pas de sécurité à ma casse, n'a pas de paix à ma LMAB. Mais, et Zali sécurité à ma casse, pour n'a bateau yo. Basalaga mingi na libanda et moto moso afandaki azotalaka kanengo cha code na telephone nayo soko za na sekretari mosapi moto akoyiba telephone nayo mais azana mosapi nayo te akofungola ka telephone nayo jamais donc akomeka ndenge nso akofungola ngote sikoyo boto mona ngona ba ma seki misuto talaka na ba internet ba miso ba Sogi fal alinga fongo la telephone a mobile aza kolala azui mosapi a tel mobile na pongi nae a fongo la telephone ba waneza maseki mais na beta na chrétien ba mino mwa muke soki posa marié orobombe la mwasi na yo code a telephone pona nini na kangi parenthèse wana to zongel makam na biso ya email. Identité na yo ezali email na yo na monde digital oyo toza ko monango de plus en plus ndenge mokilango ezako évoluer ezali lelo moyen premier moyen o moyen pendant liboso lolenge o liboso bato bakoki ko connecter na yo bakoki ko kutana na yo po ba sola na yo ba kabola maele ba kabola information ba kabola makambo ebele batin de la yo ba information singeli e sungayo na makambo salak. OK, donc batela yango yeba ba avantage nango yeba ba avantage à email sécurité nayo e okosale lango partout lokolo eza identité nayo otigaka passeport na libanda te otigaka carte d'identité nayo n'importe où te donc batela pe adresse email nayo batelango makasi sauf bien sûr soki olingo communiquer na bato okopesa bango adresse email bakomela et soki nano sale yango te ndeko nanga na koyebisa yo lelo soki to silisi awa kende na adresse email na yo kende na Google na yo kende na Yahoo kende na news ozana ngo sala ete osala double identification pona ko protéger adresse email na yo. Na ebite soki boza na mituna na bino bat boko la nanga ya na moni awa Delefanga TV. Oh mama Delefanga na sepeli mingi ndego oye na epa na biso eza tongo 8h19 na moni epa na bino na France kuna bozali deja combien 13h19. Donc loko na seko lo bane bandeli lelo toza kosala na YouTube toza pe koleka na Facebook, na page na biso Facebook, Joël Amen TV. Tozali pe koleka chez Francis Amidi na Facebook, na page ya Facebook. Donc, soki bozali, elamba la bina liboso, bolingi bo landa ba emission na biso misusu, boko kiko landa biso na YouTube, tope na page na biso ya Facebook. Sino, toba nozala de temps en temps, soki nzamba sungi, toba na pe kozala awa na chez Francis à midi. Alors, na epte soki boza na mituna misusu, bolingi bo bakisa alobi 14h e pa na biso. Donc na mboke sika zali. Ah, malam. Donc boza na nou na moye biso to bandina nou journée na biso. Alors, el na kosilisa na koyebisa bino batela bo batela adresse email na bino. Soki pe boyebi ndenge kosala te, boza na mitune ebele. Numéro téléphone na biso ezali awa na se. Tindela ngai message toko solola na kolakisa yo na pesaka généralement 30 minutes moko ya ofele na pesa na yoka besoin na yo na pesa pe information okoyo sunga yo. Sinon toko ekozwa ma tamususu
na peso ba formation ndenge nini okoki ko bongisa toko salela maele oyo ezali lelo pona digital monde digital. Monde digital ezali nini ezali oyo nyoso ezali connecté na internet. Lelo tokomi na ba service bancaire, tokomi na ba cours koye kola ba kelasi pe komi na internet. Donc au lieu okene na place ici place moko okoyikaka okene na internet na adresse moko okoti wana okonekte nyoso tuwana ezo senga pe adresse email yangwana adresse email na yo oezali identité na yo esengeli obatela yango penza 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 malamu kotika moto nyoso tu te akota na kati adresse email na yo te soka zali mwasi na yo te, soka zali sekretere na yo te, soka zali moto asalaka na yo te, azali mwana na yo te, to moboti na yo te, kotika bango te, ba monaka email na yo, ba etsalelaka email na yo. Po, oyo nyoso kotinda, a partir ya email na yo, eko garde identite na yo, ba yebi a, nazwa kiango eutaki na adresse email songolopakala@gmail.com. Ata olobi, ote ezalaki mwana nangai. Ah, me eye na kombo na yo. Donc yango ne sengeli, ko batela yango penza, penza, penza malamu. Nakotika bino awa, pe nako elikia ete tokomona na mbala ya sima, na ba oyo ba moninga ba liboso, chez Francis TV à midi. Beaucoup de gens sont sur YouTube, sur Joël Amen TV. Sinon, tout le monde est là, il y a des gens qui sont là, et si vous avez des gens qui sont là, vous êtes là, malamu.